Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai nde mama Rosalie Lokosu, nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomel1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomel 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na basango oyo tokopesa biso tokopesa bino na oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Bandeko ba bolingo, lelo tokoyebisa bino nini? Lelo tokoyebisa bino ndenge nini bato oyo balakisaka na mokili ete bango makambo basalaka ondire bayebaka makambo bazali kosala te, me nzoka nde bazalaka conscient na makambo oyo bango basalaka. Bandeko ba bolingo, bakon mbata ntango bango bafingaka bato, okomona ete wana bamoni ete ezali normal. Ntango bango bafingaka bakonzi ya Congo mpe kofinga président de la République, wana bamoni yango ezali normal. Okomona bazali kofinga bakonzi ya Congo, kofinga bango meme banzoto na bango, kofinga bango meme banzoto ya bamama na bango, wana mokili emoni ete ezali normal, mpo ete wana nde bamoni ete une bonne éducation oyo Mobutu atikela bato na Congo esengeli ete kofinga bato oyo bazali na kati na pouvoir lelo, mpe basaleli bango ekole mobimba mpo na kolakisa bango kaka ndenge nini bakoki kobanda kofinga bato. Me bandeko ba bolingo, eloko ekamwisaka biso, soki biso bato ya Zumel 1000 toriposte mpe tobandi kotalisa mpe koloba, kozongisa bango na esika wana, nde tomonaka ete ondire basalaka neti bato moko bazali banormaux. Okomona babandi koloba ete bino mosala na bino kaka kofinga, bino boye. Me ntango bino bofingaka, ntango wana nde conscience na bino ezalaka te, ntango wana bobosanaka nyonso, boyebaka lisusu te ke il faut bozonga na esika mpo ete kofinga ezali mabe. Me soki bino bozali kofinga liboso ya bakamera wana, bozali kosepela, bozwi minoko bofungoli lokola bangubu. Me ntango biso tozali kokotela bino mpe kopanza bino mpe kolakisa bozomba na bino, wana nde bokomi bato oyo badonneur de leçon. Tala bato wana, mosala na bango kofinga. Me ntango kotala bango moko kutu mawa trop. Oyebi bandeko, boyokaka mwa soni mpo babiloko mosusu bino bosalaka ko ezali mawa. Bino boyebaka te ke radio Zumel 1000 tozali na baarchive ebele oyo toconstitue yango, tobomba, oyo ezosala kaka ke kolakisa kaka bainjure na bino nyonso oyo bosalasala liboso ya kamera. Me tolobaka mokolo oyo ezala te occasion epesameli, nde mokolo wana tokobanda kotia baimage kolakisa ete oyo nde bango babengaka ete Batata ya bozoba, bamakambo nini oyo bino bolobaka liboso ya kamera? Ntango biso tolobaka, ntango biso toripostaka, to, to ezalaka nde mpo na kotalisa bino kaka ete oyo bino bosalaka bokanisaka ezalaka malamu. Me ntango biso tosali nde wana conscience na bino ezongi, bokomi koloba ete bino mosala na bino kofinga. Me bozalaka na mwa soni, bozalaka na mwa soni mpo ete ntango bozali koloba boye, makambo oyo bino bolobaka na ndenge bofingaka, boza kobosana ete tozali na baenregistrement nyonso tobomba. Alors mpo na wana botikaka nde kodistraire bato. Lokola bino boyebi kofinga, lokola bomesana kofinga, tolobaki yango mokolo oyo bino bokotika kofinga nde mokolo oyo mpe biso totiki bino kimia. Me soki bozali kaka kofinga bakonzi ya Congo, bozali koloba n'importe quoi na bamasolo na bino ya lokuta, nde wana bokomona ete Radio Zumel 1000 ekolemba mpe bino te. Bino ntango bofingaka liboso ya kamera, boyebaka teke makambo wana bolobaka, bofingaka, etambolaka mokili mobimba mpe bazali komona mpe bazali koyoka. Bato oyo bino bofingaka, boyebi teke bazali ba père de famille mpe bazali ba responsable. Bozali kofinga, koloba n'importe quoi, kofinga meme banzoto na bango. Alors ntango nde biso ezalaka ete soki tomeki koriposte, wana nde conscience na bino ezongi, wana nde boyebi ete kofinga ezali mabe, bokomi kopesa baleso. Bomoni ndenge boza bahypocrite? Mokili ezali koseka bino soki bozali koyeba te. Yango na ngai nazali koloba na minute oyo, bandeko, il faut boyeba yango. Mboka na biso ndenge ezali wana, ebongi malamu ete mboka na biso ekende liboso. Makanisi na biso ya malamu oyo tozali na yango, tokoki koaporte un plus na mboka mpe tosali ete mboka ese develope. Bandeko, lelo bato mingi bakomisi bamakambo ya Congo oyo ndenge ezali koleka na balite bazali kosala, bakomisi yango nde business na bango. Bango kutu bazali kosepela makambo yango ewumelaka. Mpo nini? Bango baza kosala nde mbongo, me mingi bazali koyeba te, mingi bazali kolala pongi. Bandeko ba bolingo, bomoni kaka bambongo ndenge ezalaka, oyo bopesa mbongo mpo na radio na biso. Tala bato oyo baza kosala fortune, bino boza koyeba te, boza kolala pongi. Lobilobi kaka bino bokomona bato ya radio oyo, ntango bokobanda komona bango na basituation echange, ntango bokoloba bosutuka, ekomi retard. Toyebisaka bino ntango nyonso, me bino bozwaka yango lokola liseki. Koma explike ndeko, awa na poto moto azwi ide asala radio na ye mpo abanda kopesa bapeuple congolais bainformation. Est-ce que il faut maintenant peuple congolais to badiaspora congolaise babima bavictime ya koloba ete ah, bosala boye mpo radio na biso marché, ah, soki bosali boye te, moyen mpe topesa émission eza te? Est ce que badiaspora congolaise nde moto balobaki ete bamonte radio na bango wana? Radio yango mpe ezali koservir bato na eloko te. Radio buka lokuta, lokuta na lokuta kaka. Bandeko, baye na makambo ya ndongo awa, lokuta bayeli biso bamakambo oyo. Tala ndeko, bamakambo oyo nyonso radio buka lokuta elobaka eza kaka, soki olandi yango, kaka lokuta na lokuta. Tout d'abord, un, makambo ya ndongo, lokuta. Bainformation oyo bayelaki bino, balobi ete o oh, général monene boye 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 boye. Totalisi mokolo bakangi général monene, toyebisi bango ete, toyebisi bino ete général monene bakangi ye na Congo Brazzaville. Bango balobi bolanda makambo wana te, azali na esika ya sécurité. Lelo oyo lokuta na bango ebimi libanda. Baye koye lisusu o oh, bato na bango nde moto basalaki coup d'état oyo ezalaki na résidence ya Joseph Kabila kuna na Congo. Bapeseli yango tangwa na radio Buka Lokuta. Basali meme interview ya moto moko ba soi-disant compatriote na bango oyo aparticipaki na coup, oyo azalaki meneur ya groupe ya opération, aza koloba parti ya Kinshasa oyo ndenge ezali wana, bozala kaka calme, makambo ndenge ezali kotambola boye. Après, ntango baye kolandela lokuta, après bango moko baye kokɔta na confusion. Kote mosusu baloba coup d'état yango ezalaki ya lokuta, kote kuna ya radio Buka Lokuta balobi nini, oyo bazalaki bacompatriote na bango. Kote mosusu baloba bo. Omoni ke makambo oyo bozali kosala mpo ete bapeuple congolais mingi awa na Poto, on dirait baza nanu na vaccination ya esprit ya deuxième république, nanu elongwe bango te. Yango namoni ete bazali kofaire endormir bango. Ndeko, na expérience oyo tozwi pendant 32 ans, moto lokola ngai mama Rosalie, okoki kokosa ngai te, mpo ete nasi natimba mpe natimbela bamakambo. Nayebi ntango moto azali koloba mpe pensée ya moto, nazali koétudier yango kaka partie ya maloba na ye. Yo kende kokosa ngai. Et puis ndeko mosusu azali kokoma, alobi boye: "Ah, mama Ozali, yo ntango ozali koloba makambo, ozali kofinga bato, ozali koloba bamakambo, ozali koyoka soni te? Est-ce yo oza na mobali?" Bamakambo ndenge na ndenge. Mais ndeko, na moto oyo aza liboso ya kamera, agangi makasi, azali kofinga moto nzoto ya mama na yo, un combattant liboso ya kamera azali koganga nzoto ya mama na yo wana, nde okoki koreprocher moto wana te, mpo wana asali bien, parce que ondimeli ye mpo ete azali nde kobundela mboka. Donc soki ozali kobundela mboka, finga na yo moto ndenge olingi, nzoto ya mama na yo, bobeteli ye maboko. Ah, moto wana, tala nzoto na ye boye, tala ye boye, bobeteli ye maboko. Mais soki nde sikoyo radio Zumel 1000 ebandi kobimisa polele polele bamakambo na bino ya bomoto, nde wana conscience na bino ya bomoto ezongi mpo na koloba ete: "Ah non, kofinga ezali mabe." Mais soki boyebaka kofinga ezali mabe, mpo na nini liboso ya bakamera na baémission na bino bofingaka bakonzi ya Congo? Mpo na kotalisa bino ete hypocrisie na bino, Nzambe akomi koconfondre bino. Bino bokanisaki bakotika bino kaka na système ete bofingaka bakonzi ya Congo, bolobaka n'importe quoi, bofingaka président Kabila, bofingaka bato, bokanisaki ete ekosuka kaka ndenge wana. Mais boyebaki te ke Nzambe mpe akokaki kobongisa radio Zumel 1000 mpe ebimi mpo na kocontredire bino mpe koattaquer bino. Mais tolobi ete mpo na koyebisa bino, boyeba yango, na mokili oyo, kolinga te kotombolaka mapeka mpo oloba ete yo nde yo, mpo ete esika moto akosukisa yo, akobimela, ndeko, okoyeba te. Papa Roger, napesi yo maloba.